Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Olimbisaka te memeli biso belo monima ya ncangwe toyaka mabele na mokili tokozonga mabele ezali mpasi shamira wabelorango ye opeselanga mbote na alisi baba tekaise beno na ngai ye pasi shadira wabelo bana cangu bakolela funa bakolela shadiraki milefe bakolela bana kulware bakolela sapatu na kolela pasi iseilotema osana ye masomaleka kala batela ya yo chance ya bolingo osana ye masomaleka kala batela ya yo chance ya bolingo wayo mabe mawa ekende bato etikala bato ombati nsango na ye eye penepene ya kokamwa mama mobelorangwe nazalaki olala te mpona bamusicien yanga oh, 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 pdg dirango oza nde wapi ngai mawa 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 moi ekomi butu butu ekomi ntongo olela nanga lokola soso mai na miso bimi te mama oh, belo rango Hosanna, eh. Hosanna, eh. Masoma lekakala batela ya yo chance ya bolingo Hosanna, eh. Masoma lekakala batela ya yo chance ya bolingo oh, kende malamu oh, kende malamu mama na la fidelia kosala luka eh, baparent bakenda bazonga te oyo bakenda bazonga te totikala wase na mawa ya kolelaka yo yango susi esalinga mpasi na motema kozanga ikone monene boye tuse tokweya ah, naleli ye wabelorango chadiro baco aleli ye bosana bosana ye masoma lekakala batela ya yo chance ya bolingo bosana ye masoma lekakala batela ya yo chance ya bolingo bana cangu bakolela masina bakolela bakolela jimi bakolela shadiramo imansake bakolela oh. milefe bakolela lisiboyi bakolela nadie sobe akolela nadi nzongo mama viekaua akolela akolela geniwara ediwara akolela papa molo mavita akolela mayela njida akolela na bengazi bana seterise bakolela edino akolela de base akolela na mosika Hong Kong akolela na Luanda peselanga mbote lisusu nayambaki malaupa akende na ye ntango na ye azuwakanga na ntima lokola nkatsa bapelitsa kamoto mama. Tala motema na ngai ezika lokola katsaba mbadi malauka wabelolongo alisi baba naleli osana mama mama osana ye masomale kakala batela ya yo chance ya bolingo osana ye masomale kakala batela ya yo chance ya bolingo. Vraiment, avec Doucet Maestro, ezalaki kaka po rendre hommage na icône ya mboka na biso, et précisément vraiment na bana Tshangu, Funa, Lukunga, Moamba, bazolela icône akei. Oyo azalaki mécène, via aider biso trop, surtout na ba monde artistique mingi mingi. Bana Tshangu apesi bato misala. Nayebi ke vie azalaki même na bacompagnie esalaka basystématique, donc otanga nkombo te mpona publicité. Vie mpenza toperdre vraiment motu monene na mboka na biso. Et puis vie, paix à son âme. Bapeti na yo ya Ntsangu, tobetaka tour na force ya Edino Image, eh, les lions de la presse. Bapesi na bokoleka boye te, toperdre baoba lokola bafe na biso balisi baba batikaki biso. Me bapeti, bokoleka boye te. Baartiste balelaka boye, toleli mpe na biso bape Lorango elongo na bandeko na balola maloba te. Pesela biso mbote na bave na biso Roger Vita, bave na biso balisi baba baza ebele, bakenda bave bokul, bapapa Kester. Donc mingi oloba eza te. Pema na kimia, Nzambe amamoli mono na kimia. On est ensemble avec la famille. Merci. Ouais, balobi. En tout cas, vraiment, donc, souci à trop grand icône. Donc, il y a vraiment. Donc, tout est kozanga vieux Mbaki Malauka. Après quelques temps quoi, donc il veut habiller le soir qui mais Dieu moko yebi. Yo to pesaka, yo pe kam to zwaka. Donc, mais toujours biso baleki na bino tozali. Côté bokei, bopiaka mbote na bato nyonso bakenda, mais Njili to na souci, Tchangu to na souci. Ouais, donc mingi olobi te, grâce à Edino Image tasangisi biso boye, diamant vert yo azali awa. Ouais, merci man ya Nzambe Bajo. En fait, tolelaka PDG, hein. PDG Rango, nga ba souvenir eza trop. Ba souvenir ya trop, nga mona otambola ye na car. Ya si alatinda nga chez ye, donc toaka na ye vraiment ba chantier ba nini bon. Gloire à Dieu, eza destin. Eloko tokosenga kaka na mabele, Tchangu, kati ya mai. Njili Kimbanseke Masina, bolela vie na kimia, désordre ezala te. Donc vraiment ko compatir na famille na ye. Jiklo Wabelo, mes condoléances. Brice Wabelo, Giordano Wabelo, mes condoléances. Edith Wabelo, Gabi Wabelo, Lili Wabelo, Wabelo. Gabi Wabelo, donc ya Nzambe. Donc soki tovandi boye ezali kaka juste po tolela PDG quoi. Donc paix à son âme. Pesaka mbote epai ya Alisi Baba na mboka bawa, Mbaki Malauka na mboka bawa, boza ebele. So na natanga JC Katanga, Laurent Mosengo, Malolo la Congoli ya Congolaise. Donc motema ezozoka kaka yango, tozala uni, tozala bomoko po esala biso bien. Bozomona, bozomona eteya biso, tozala na bolingo. Tala bamessin na mystique bazokende siko, so bolingo eza te, tosuka wapi? Ouais, si, si. Zimonka, que Dieu vous protège, paix à son âme. Geni wa alelaki alelaki vene wa belo rango. Peut-être, peut-être, perdre la parole. Pasteur alelaki vie na ye ya Njili vraiment. Donc, en tout cas, tolelaka PDG, tolelaka PDG. Bino baprêtre boza ebele, baprêtre boza ebele, mais na mito tolelaka vie na biso Wabelo Rango. Vie asalaki mambo ebele na bakini wana, donc eloko ta kobosana eza te. En tout cas, Nzambe akonsole kaka famille Wabelo, Wabelo. Biso nyonso eza nzela mututu. Bave na biso baprêtre, mwa bolingo mpe nde ezala, bolingo eza mpoza mpe na union po esala bien. Eza susu te ke oyo kuna te, nga nalati boye, nga nasali boye koleka yo, nga boye te. Non, wana tozoboya. Eloko wana nyango biso toboya. Wana eloko wana tozoboya. Talaka bavieux déjà, baprêtre ebele dia bokomo bakekeke, batiki biso kaka boye. Donc lobi mpe kozala mpe yo mpe kuna, lobi mpe kozala oyo kuna, osalaka mpe nini? C'est ça le problème. Yango totuna bango, toza na 2021, tokóma na Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te. Oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende. Donc yo oleki. Edino Image, eloko na kosenga yo. Chicote bango. Edino image. Banza sango ya Congo.